Il a 21 wana et bien ici mon camounet surtout ya mabé to ba ki misa ba kadia pemba. Pe bi manan poisa. Pe ba mitaka la wana obo mona kana eza bango moko ba kota kota. Na ba bilo miso ba makasi ba milaka. Et ça dit que mukile mona public et mona po ba utiliser ka ezali betoile ya bana nzambe. Ah bon? Eta bon moyo kanisi mutu penza normal. Okoy ko publier mutakala na yo. Sa mutu oyo zali na oke na misa mabete. C'est eza ba contrant. Peba o ba salaka o nde ba bisaka moke ndenge za boy to bongo yo monika mutakala peniel to yo monika peniel muta ofi ba peni ya mutu e to mona ngopena ba pasteur bo mukuna o mona mutakala na ete e bongo tsuso nani o nani o nani o nani mtamba gege nani bo mona ngote koloba nini pona 2021 ezana makamwa malamu pe ya mabe esalami coronavirus ya ki eta na 2021 ango pe makamu susu pe ma baby mi ebele ba passer a lokuta ba monani pote na debi na bande ko lobango tabaki ke misala ne sotu ya ba pasteur ya molili ke ko bima na poisa pe makamu na bango ne sotu ya mabe ko sala me ko bima na poa na poisa pe bango na bango mo ba tuta na mitu bando bi misala banzimi na bango pe batala ba corps na bango ça a peniel te ya peniel ba pasteur ne batali Peniel ibe atala rapé ba pasteur na ye amona kango to barango pe déjà ba pasteur ya mabé bazao eh bazali ba pasteur o ya mabé bazate moi ba pasteur o ba ye bana te o ba za na quartier ba amona ba lokwa amwa ti na te bangwana mais tous les pasteurs o boye bi ba kombo na bango salama na monde bali abanié autant que tozo kota sous 2022 wana pesa sko to ba susu ba tuo yo ba to ko ba kana ko sala mabe c'est que 2022 eza penda o ezali souka susu ya koleka po oto moni oyo c'est que 2022 to mona susu e belé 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 ya koleka po te mokili eza na kata tourbillon ma pata eza na sina makila c'est que nyonso eza na kata tourbillon sko tourbillon susu ya makasi ya koleka to mona ngo susu na 2022 moli mwanzambe salisaka mutu berete natali saka ba nzambe pasteur okote maliboso cher obi moli mwanzambe bisenga 10 personnes na kati église nanga batia $100 mais na kati ya 10 personnes wana batemika 5 batia 50 50 ka yo mo so changer ba miso so teni 3 batika li de ka yo mo so obi de wana na bino tuzana na kati église boye na nzambe obo ya kinango c'est que moli mwanzambe et passo la moto nzela pe créer la moto alors moli mwanzambe ta tona raté mais yo pasteur comme ce qu'on tantonner libo so cher na baka nyo kawana we landa bango na dame na Eva yango ti le landa bango bible ke na lango yo comprendre até moi tu mutu bozaka na soni yo vani no pe la TV o sala deba yo pasteur o kuna na téléphone yo pasteur o kuna na tablette bo kiti bo pe sa ba verser na bible bo to pe sa na téléphone tu ko bo e bizaka batuke si we bible eza mundu Munduki. Si on écoute un mot limo mabe, on visite Bible, on l'a qui c'est, ça Munduki. Si koyo, lelo lelo, ce qui on écoute un ni, na mi limo mabe. Qui offre on la téléphone, nous sommes à Kodi, au Longoli, passe, on allez au Kodi, on va dire le combat option. Si on écoute un Bible, mot limo nzambe, mot limo on est Satan et Damio. Et Damio. Et ça l'un des romans qu'on a sali est délivrance, à ça pasteur. Yo délivré pasteur. Na yamba même na ba misilima. Oh. Na yamba ka na na za na limitité. Na yamba ka we za li pe ba itonge bele. Mais pasteur wana na sale délivrance na papa na ye. Na souka na ngo na kata bureau na nga. Aye bisinga na otali saba na nzambe. Aye bisinga ke mama kitambala na za na posa oya pe na église na nga. Po otombo l'église na nga pe o initier biso. Omoni nguya oyo za nango to nalingi pe biso ezala bongo. Maman, voyez-vous. Maman qui t'emballe. Ailleurs, à Golat, tu as vu ce bambou la news. Dès lors, par le vin à fait de l'année, ailleurs, paix à la Sabine, c'est un moteur, c'est un moteur. Je vous donne de la chaîne en haut. Je vous donne un peu de la chaîne en haut.
Mère de mère, bonne année. C'est belle au monde, toujours en forme. Forme ne tombera jamais. Jamais ne la tire. Toujours élégante. A quand t'as bonne année, où t'as pas Maman, bonjour, maintenant, je veux qu'il n'y a pas de coupe animation. Donc, dans le cadre, il y a un peu de coupe.
donc na sapeli bona sala eloko wana na ni même la binisi ba on ba sapeli bagangi donc faut que remercier kaka on jamais mala ngi ma président de la parce que mère de mayozo nous noté toujours plus que dans les vers voilà, merci beaucoup. Bonne année. Merci, maman. Banana bomo ina bango aiko vandisa ba bakoko na ye bale ba meli abilisi bango na ndepo ina bilabo kabela bango zamba koza kukabula yote zambe ya koza kupesa yote matondo mama yanga ila meza kutu wa mama koza vaksami ya yoku na to pesa yo no yana ndako mwa mulo wa memanga. Merci beaucoup mama la sepeli binga sepeli matondo mama langai merci. Bonne année 2022, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs. Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez sur Équilibre Télévision, votre chaîne. Jérémy Luemba, les renards du désert est devant vous. On va essayer de parler sur l'actualité, mais également sur les choses de l'esprit avec la Kipa Vita du Congo, Mama Kitambala qui est avec nous en séjour. Mama Kitambala, soyez la bienvenue, meilleurs vœux. Ingeta mbuta matondo matondo tobi 2022 za ya progrès ya succès élévation ingeta penza bonne année mama bonne année bonne libota malamu nangolo tata tata zo batela tobi ke bilaka mvulu sikimbangu alubaka na 2021 un secret tobi ke o batne soto basimbi yango sko 2022 za penda sko bilaka wana muta mona yango za ne moko ya progrès ya succès élévation matondo. Voilà, je rappelle que Tolandio Lolo Awa, na homme de VR, y a Kabinda, la commune à Lingwala, au préféré au fêté, na ba maman veuve, ba coco, également na bandeko bazala awa na Kabinda. D'abord, initiative, na monique, cette fois-ci, oye na ba vivre te, mais oye li ba maman, ba coco, ba papa, bilamba, ba lata, pour na moukolo a fêti. Secret na yo, tope, esprit wana roko assisté, ba mikolo. Et ça résumé dans l'imam. Ingeta, et l'autre, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que asalika mwa likasa aipa pesi mutase ni abiki bango soki bango te mebiso pe tozana mokilite c'est que bango nde yango esali ba mama bazala yango ba mama esali biso bana tozala yango ezo sala pe susu ba generation na ba generation po biso tozana 4e generation maloba mvuluzi kimbango aloba ki na 4 ko afrique soko ba generation mususu ezo ya c'est que ça bango bango bazala ko amisisa ba ba source o basali ke biso le loto zala na mokili. Yango, il faut que zana bango, il faut que sepe ana bango, il faut que sunga bango, il faut que kotie susu na kosunga, susu ya mire kule kapote sa bango, pas mingi. Pote badobi nzete et simba marana misisa, matondo. Voilà, ça c'est bien, je pense que Bandeo Bautala, en résumé, la vidéo, les extraits, les images, comment est-ce que Mama Kitambala et son staff, bah yoko pesa, bah maman, bah vieillard, bah bilamba, bah la tamoukoula fête, je crois que ça geste mongo.
honorable et au salabandi kobele bien kota la yango. Mais entre nous aux ape femmes quand même toi ba quand même aux ali mosala nzambe ba activité na yo makambo sali et na ministère na yo bilan 2021 au juge ngundingini. Ils ont été meilleurs, ils ont été positifs, ils ont été négatifs. Ou bien ils ont bilan moko moyen ou bundi bundi kaka devant la caméra Golobani. Ingeta elo ka na zongi susu mo mukesima. Tozolo ba 2021 ezalaki année moko. Année moko tokolo ba ki bato bazana molimo penda bazana spirituel. Nde ba koyi ko comprendre que 2021 elingai koloba nini pour na 2021 ezana makambo malamu pe ya mabe esalami. Coronavirus ya ki eta na 2021 ango pe makambo susu pe ya mabe bimi ebele ba pasteur alokuta ba monani pote na debi na bande kolobango na baki ke misala nyo sotu ya ba pasteur ya molili e kobima na poisa pe makambo na bango sotu ya mabe ko sala me kobima na poa na poisa pe bango na bango mo ba tuta na mitu bando bimisa ba secret c'est que moli mo nzambe e pasola ka mutu nzela pe kre la ka mutu eloko sike eloko ezate moli mo nzambe soko lobi i etika la ka i moli mo nzambe pe soko lobi ka a etika la a soko o moli mo eloba ki ne bandeli ya ngwana ti tozo conclure ango ba verte ba makambo ma bepe ya malamu to moni ango ebeleka na 2021 tozana ane wana ezaki ke babi fongola mais au moins moyenne ko kanga misu ba iba biso ya biso ebele babi moindo vutuka c'est que ane wana ezaki ane ya bana bilaka pe ezaki ane moko batu no sotu ya mabefo misana bango bi mana poa sa poteza ane ya tangu ifuini matondo siko tangu tozo kota esu 2022 wana pesa siko tolo ba susu ba tuo yo bazo ko baka na kosala mabe c'est que 2022 eza penda o ezali suka lisusu ya koleka po oto moni oyo c'est que 2022 to mona susu e bele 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 ya koleka po te mokili eza na kata tourbillon mapata eza na sina makila c'est que nyonso eza na kata tourbillon siko tourbillon susu ya makasi ya koleka to mona ngo susu na 2022 voilà. Yo espérer que tourbillon ma casse en 2022 mais aux ali femmes quand même l'automoni ba réalité belé to kangi ba faux pasteur c'est vrai to moni ba escroc ba aventurier ba tintin ba belé ba charlatan ba leki y a sorte news sur la télévision mais est-ce que to ko lo ba sur hôtel pe na bilan na maman Kitambala est-ce en 2021 au PCP ba to pe guérison bixi ba et belé a koleka net grand maman Kitambala le 25 décembre il y a 2021 na 10 ans na carrière nanga na lobaka ngonga mama Kitambala na ebite mutu akoy kozanga mabete pote nzoto tanga mutu esumukaka me ngai molimo ya nzambe salisanga berarte molimo nzambe pasola mutu nzela pe créer la mutu loko sike loko izate na 2021 na nzela mama Kitambala longo na vuluzi kimbangu na mama Kipanvita na balongo na bankulu eza na batu bazwi o ezali ba misala bazwi bata ba voyage bazwi bata mikanda bazwi bata maladi babiki pe ba kotinaka na kubika c'est que bikamu pe ba miracle kati na mama Kitambala banaka depuis na zana nevo c'est que ezo continuer les sous et longo na vuluzi kimbangu pote no bango nde longo na yakimba ne ba toa di saranga moli mwanzambe sali saka mutu berete natali saka bana nzambe pasteur okote maliboso a cher obi moli mwanzambe bisinga 10 personnes na kati église na ngaba tsa $100 mais na kati ya 10 personnes wana batemiga 5 bati 50 50 ka yo mo so changer ba misusu batemi 3 batikali de ka yo mo so lo video wana na bino tubuza na kati église boye na nzambe obo yaki nango c'est que moli mwanzambe et passo la mutu nzela pe créer la mutu lokomo li mwanzambe ta tona raté mais yo pasteur okomi soko tantoné li boso cher na mbaka nyoka wana we landaka bango na dame na Eva yango ti lelo landa bango yango pe ti lelo ezo landa we ezali makam na bango po bazaka tsa buli eke matoni bazana buli eke mama ki mama ki tambala to sutolo ba vérité lelo to moni scandale na fin de l'année moko ya bande ko na yo Peniel donc ex femme ya pasteur Mike Alambayo a botané ba mibale ya kitoko et a lekara na ba télévision a boera libala alobara ke pasteur a beta kaye nyoko la kaye pasteur aza ndumba pasteur aza mabe to yo kakaye on n'avait pas compris la suite mais après yé moko mo songa lika sur na télévision alobi ke azolu ko mbalo ya kobala ya pesina ba critère aza la bo et tout ça mais elle est tombée amoureuse topé amoureux il y a ndeko moko mobali basali ba aventure na bango lelo ba oti ko publier nudité il y a Peniel ozali mama pasteur monde entier ba tali yango est-ce que ba scandale ndingo to zo mona ba vidéo ndeko no mwasi ba sambusiye pona imprudence pona peut-être le koso pona kozala pressé na vie
mais ali moi si ya pasteur d'abord ça la gonondi ingeta matondo tant on est tout au lobaka ma bé tobola mu izarandi na souks mutu okoy koza madamu souks mo bopé koko baby sa yo c'est que les cambounions surtout ils ont ramené bande non pas dans ce canango n'importe quoi le banga n'a jamais moins si mais balobi penso tant moins si les tibiso bangunza moins si aurait causé un mobile moko mobile pour causer un moins si moko ngunza aurait causé un abas mi balété bengunza aurait pu causer un mobile mi balété ouana n'a mis si qu'on a biso le lingue lobi mais tellement total il sera toujours le balisu soubaye la rabiso ou isali qui bonzambi a bopaya nakata qui bonzambi a bopaya ouana bayana ba porno nakati bayana moli moi qui paye bayana moli moi qui les ibienne c'est que eza notir pe eza lo lenge na bango o ba kozala ba binzete e ko kozala tangu o ko dresser nzete tangu eza mukie mais nzete déjà soko koli e sa lo ko etenga mi déjà bo ise ki sili c'est que mutu oyo e si déjà kenda o ko ko pese conseil te o ko ko pe sa mutu na akiti au cadre le roi mon amouké au bandit au colis ça y est azoué bah que moi na oh ata bimi azana éducation puis azana mentalité à maman qui tambala na source pour nazan abana nangane sorti à moli mebele même na kisa ça même libanda mboka ezana ngunza mokote pe na gangi ango suya koleka banda mokile banda bala kisa buzoba ya ngunza o ngunza ye wana bala kisi ye mutakala o ngunza ye wana bala kisi asali porno o ngunza mais soko zongi kaka bango zela est-ce que yo vérifier bien té soki bino moi si moro ya ngunza o ba publier mutakala zati té jamais biso non na kingunza il faut moi si komi bomba au moins ndeti na lati puta bwe mais naza esu na jipi na kati oh ingeta nous on a deux tenis moi si il faut komi bomba pote nzoto moi si na lobaka ntango nyo surtout ezaka apo na yo na mobali na yo mobali o ya bali yo nzoto na yo c'est que ezate que ndeti tozo mona lelo génération ya lelo soko tali lelo o mona bana basi ba komo lata bilamba il faut atika libumu na ye libanda bongo o zala sonzo te na mibala butu ndenge ni oh donc passage on est bien dans ma mari de nuit. On a la sonzoté na mibali ya butu ndenge nini. Et ça le quoi mutoki osomba kwanga, et c'est kwanga o ba fongola ngo ba tiaque santé na osomba. Mutute. Muto osomba ngo te, c'est que eza source o ya uta, yangwana sikoyo petro baki ke nzoto nde mutelo bisa bango yango moni sala ba erreur. Pour aller quand ba mission pe aloba wa ko ikoloba. Mais ka kana 2021 wana, et bimisi mama kamune sotu ya mabeto ba ke misa ba kadia pemba. Pe bimana mpoasa. Pe ba mita kala wana obomona kana eza bango moko ba kota kota na ba bilo miso ba makasi ba milaka esali ke mukile mona public e mona po ba etilizaka ezali betwali ya bana nzambe ah bon ingeta bongo bon. Kanisi mutu penza normal okoy ko publier mutakala nayo sa mutu oyo ozali na oke na misala mabete c'est eza ba contrat pe ba o ba salaka o nde ba bisaka moko ndenge za boy to bongo yo monika mutakala peniel to yo monika peniel mutu ofi ba peni ya mutu to mona ngo pena ba pasteur bon mukuna omona mutakala na yete bon o susu o nani ntamba gege nani bon mona ngote to mona rapé Eliane ba série morobu ezali ba science makambo yo bango ba kotaka oh ezaba monde ba kotaka ba monde na bango ba kotaka esenga ka bongo ale batu bon mona mitaka na bango batu oyo bazana esprit faible bango bazozwa o ezali betwali na bango baza ko utiliser potango yo tali so za muta kibunza mbete bona ba pasteur ba tali corps ya peniel komi débat ba pasteur pe ba nzimi na bango pe batala ba corps na bango ezaka peniel te ya peniel ba pasteur ne batali peniel pe atala ka pe ya ba pasteur na ye amona kango doba bazotala na ba bolumbu botala na bolumbu mais soki otali biso bien otali papa na biso kusu otali tozo ba ke o ezali ba long tozo ba o ezali ba ba chef d'antenne to ba chef spirituel na biso akola tata 3 teni oh alati omona bango moko na bazana be exemplaire ya komi bomba ulandi suko biso bana na ko le kemisio to mona nga na tia verni to mona nga na tia racine to mona nga na tia beauté na zaka naturel na latara ba robe na ngai ya milai na lati liputa na ngandi na lati bwe na kati liputa na nga na ape susu po liputa po ko tutu ka liputa kuei suko otika na kaleson
il faut aussi se protéger malamu tango zo bimana ndaku na yo na kay ko tika na bolumbu to na kay ko tika na meta tu na baby na kata ndaku na na chambre na bobai na nga po ya na droit ya komona ngo atana bi na kata ndaku na na lamba na kaleson na tourner po to za biso na mobali na nga me na kay ko sambu sa weza bi bolumbu na nga te to mutakala na nga te po batala ngo mokili mobimba katu mais ce que mater oyo te ya oyo na église bater ngo te comment pasteur ante ngo te pasteur a komisa bango ba marchandises. Oh. Eh, bien astre, pasteur. Pasteur en lobaté, c'est pas qu'on l'a tenu comme moukou, c'est pasteur en lobaté, à Tina Fouya, certes, à la qui sait que changer habillement, à Tina, à Zoa, ouais, à Yana Kata, God, ya, serre. Yo mon attaque ba Bible ke na lango. Yo comprendre até. Mato musu bozata na Sony, Giovanni no pe na TV o sala débat. Yo pasteur ko na téléphone, yo pasteur ko na tablette. Bo kiti bo pe sa ba verser na Bible. Bo to pe sa na téléphone. Si ko bo e bizaka batuke, si ba Bible e za mundu. Munduki. So kutani na molimo mabe, o bizui Bible, o la kisi e za munduki. Si ko yo lelo lelo, so ki o kutani na milimo mabe. Ti ofongula ka téléphone no so e za code o longoli. Passe ou aller au côté au banjo le combat option tu comptes dans la Bible moli mon zambé da moli mon ané satan et damé yo et damé yo hollandais et damé yo yo t'en as que pasteur moko batine pasteur moko à linga sa la campagne na yé elle est assirisa na mboko nini na bosa ni mbokango à sa la kasali campagne quartier moko à sa kata mboka na ya sali campagne po na chikapa yé azo bimisa bakisia quartier wana azali pe campagne na miso abatu quartier wana njo kata leki pasteur na nguya akwesi pasteur kao pasteur tango la muki mama ka zui bible na ya fongo la banjo kata zo liang a ta fu na bible ale na miso bandimi ala kwai kao lisusu ba pasteur ba ina ndundu aye banda ko prier banda ko prier ba pasteur ba zingi ba prier po na mutu la banga la muka mutu na banga la muki te maman ka yemo ka katia wana yesu sa sali ba cartationne pasteur ala muki azui mulanga tirbo abando pesa pasteur en plein era batu ka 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 pasteur banjo mila banji minyo so tu wana e campagne balandi na bango katier kati po katier ala ki pasteur na mais yo yo comment on sa la campagne contre ba pasteur yo ore marake ba pasteur mabe bazana mboko bendi te dana lo bango ti nga batalisa nga ba pasteur mabe na lo bango pe deja ba pasteur ya mabe bazao eh bazali ba pasteur oh ya mabe bazati moi ba pasteur oh ba yebana te oh bazana na quartier ba mona ba lokwa mwa tina te bangwana mais tous les pasteurs oh boyebi ba kombo na bango salama na monde bali abanie voilà wone zali maloba mama ki tambala toujours avancer oza muto molimo to komi na fin de l'année yango ba révélation ni ko la pesio d'abord pour na église ya mboka ou bien pour na école yango mo Congo ingeta eloko na tali saka ba na nzambe ngatangu nso tu na zo révélation tangu ni nso tu na ko ko batende na vandi boye ingeta nde na vandi boye na ko zo révélation ya mutu pa za libanda mboka nde na vandi boye na zo révélation pe ya mutu za na kata mboka nanga na baka mboka nanga Congo eza longi pe mboka nanga Congo eza beni mboka nanga Congo pe nazala ka fier lolenge na botama congolaise nga ah bon ingeta nazala ka fier pote Congo ezalisu ya monde mobimba pe monde mobimba eloko esimbi yango ezako Congo ingeta kasi toza binemite na ba mindele toza pe ba minemite na ba pasteur mais to dika batalisa ne ba na nzambe o eza bo solo bo yebi pe vérité po ba mindele bangonde ba ibaka o ezali ya biso pe bangonde mutu ba koti si o ezali ki pede bangonde mutu ba koti si o ezali ki lesbienne bangonde pe mutu ba koti si ba initié ba pasteur na ba science na ba science eza na ndeko moko na sali ya délivrance aza pasteur yo délivré pasteur nazota iso na yamba même na ba musulman oh eh na yamba ka na za na limitité na yamba ka o ezali pe ba itonge belé mais pasteur wana na sale délivrance na papa na ye na suka na ngo na kata bureau na nga ayebisinga na otali saba na nzambe ayebisinga ke mama kitambala na za na posa o ya pe na église na nga au tombe l'église nanga pe o initié biso moni nguya oyo za nango to na lingi pe biso ezala bongo
na yabisi ebo ngai nde na zabo ina pesa ka antenne molimo so na ye na kati église na ona opesa mo antenne église mobimba mais yo ka serviteur soit disant serviteur ya nzambe alobi boy antenne wana o yo pesa ka église molimbimba ko pesa église mobimba te pesa ka ngai na papa na ngai po banzimi pe ba ko kima na bango mais biso so to tika to so bataki mpeve to tika na molimo to ko ye ba ndenge nini o yo to ko sala ta banzimi ne so tu ba kei sikoyo yo za na posa bana na yo ya église batombwa mate kaka yo moko pasteur otombwa ma misala na bango siko ngai soki na zalaki na kiss ngai pe so na dena misala mabe na ko ipe ko initier bango lolenge bango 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 ba miyelaki yango moni ba pasteur ebele abandaka na bien mais asali nini abungi nzela a cause ya vie pressée omoni muninga za na jeep yo pe fo za na jeep omoni muninga zo tonga ba predo yo pe fo tonga ba étage omoni muninga machi avion ngape fo na avion au moni na kati église muninga tie peloton soka tika be yi aniksi be bakite ko muninga na kamwe ale yope kuna olingo za la ka bongo balobi tangu ifweni vi babi ingeta tambula malembe ingeta babi foko tambula malembe pote mokilio yo suka pe ebandeli mutaye bango kata tamo kenanyo nyonso okoy ko beta li solo siko uti mais siko zo kenye tango za anjo to comprendre te mari tambala permettez na racho parole au lobby que pasteur a au singa pouvoir et pas na yo o initier bango ba ma pe na puissance to pe pouvoir ya ko sala ba guérison ba miracle na ba guise na bango mais yo yo lobby ko pesa ka antenne Batu baota la biso. Ingeta. Antenne yo pesa reza nini? Ba mai, eza ba mayaka, eza tondo kimpeve. Bato baza molimo, ba ngunza ba comprendre loko na lobi antenne. Biso na kata ba kilongo na biso toza ba chef d'antenne. Chef d'antenne, quel que soit mutunyo sotu ya mabe azo kota. Ye a oye bango. Quel que soit ngunza na quartier nyo sotu avandaka. Ce qui problème et l'ingé comme dans le quartier où yo vandi il faut ngunza yo bala qui sort déjà ce qui mutu moko akufi na quartier na bino yo ngunza osutuka ki ozana problème na mukila molimo donc yo bibembe to quartier au contrôle yo katozo tala na notali sa yo eloko lobi antenne ngane na zabwe mama kitambala même na Congo même libanda mboka ezapela muta bengi ezapela muta atale mission na nga okoka mobali na benga bi mama banda mwasi na nga banda ko tale mission na yo to banda mobali na nga banda ko tale mission na yo banda zwaki ki mpeve ekata na te oh et comment rappeler ta na zota isa banda zwaki ki mpeve zo kata na dans autre tremble kaka tout ya molimo toza pona ko finate ngunza finyakate balobi mwana neso tu ele mwana zato ezelaka il faut toi linengenga pe il faut toi linaye pela astele masala musala ya kibonzambe atata mokena nyoso ya batata bapungutulendo na bo solo na bo yebi pe na ferite c'est que biso ki ngunza to finaka mutute mutu nyoso tu soka koti mukola misatu na kata kilongo ya bangunza soka za mwana elaka il faut tutuka il faut azwa kimpe kimpeze mais son okie côté kuna mutoyer azana betoile naye obeteli pasteur no message aujourd'hui a lobosa amis vous voyez mon ananté au petit pasteur no message a yobiso fukama na sambela obanda au pasteur nayo a tia loboko ba révélation oyo banda mon mon ngo isouté soki na zoko ça tia na ba commentaire depuis ba pasteur na bino ba tia la bino loboko Ozaki mutozo ba révélation monango libala no ezaki na kimia mais ekoti sa bouli eke a cause ya ba pasteur bazana posa ya batute mais bazana posa ya mbongo ya babiloko ezongenga matondo tuko biso na kingunza tolobi antenne ayaki mpeve mutakoza na molimo te meme mwana muke azwi ki mpeve pe molimo nzambe ona ba molimo nzambe batangila ngo te ba o ba ko tangila ngo yango ne ba initier bango siko molimo nzambe ko utiliser meme bébé Même moi, à 3 ans, ça lui fait un miracle. Bébé, pas botami lelo, a kwepe koyana message à tata mokena nyonso. A pesi pe message à koufinae. C'est que mon limon en zame, et zara potangi la ngote. Ingeta, et zaki mpeve. Mais bato balo baki, osa ndoki, osa mbikudi. Osa ndoki. Ingeta, kindoke zara nanute.
kisi et ali kasa et ya nzete za musisa yango ba koko nzambe apesi biso mayele ya ko bikisa batu na ba nzete na makasa c'est que mutakisa zate poso ki mutakisa zalaka bima ta na nzela dame president mboka na yo poto ndima soki pe bandoki bazali bima ta na prince ta cortège ya president mboka na zo leka bo sengisa kindoki na bino bo ba represa poto comprendre ke kindokeza c'est que kindokeza li tata mokenda nyoso ine ndoki abandoki bongo bo biso mo bale to za ba grand cheta matondo le conseiller Papa Philippe Kabouy Kuna Fribourg, bonne année. Le V. Gérard Sadam na Manchester, bonne année. Le V. Joël Moulongeki, bonne année également. À Maman Claudine Louyeye depuis Kinshasa, c'est Maman Yassi, femme légitime. Il y a Jean-Si Mayassi, Forza Italia. Maman Sarah Lina Wembi, États-Unis, bonne année. Maman Espérance Assoutou, la mère des archanges, na Belgique, bonne année. De partout, vous nous suivez, Maître Lupeta, na Lisbonne, Maman Esther Lupeta, bonne année. Mais également, Bandegona Bissonio, Sobolinga Rabisso. Il y a Louison Mbala de Madrid. Nous sommes là avec vous, Maître Siza Soukama, puissance amikili. Alors, Maman Kipavita, Maman Kitambala, je pense que vous avez fait la biso mémoire. Par rapport au domaine spirituel, Ndoki azala raté, je pense que bandiko balandi biso mais lelo oza pe congolaise oza mona mboka tomoni baliwa kolanda na domaine artiste comédien Vechaba Moscovitch a tout sokufa azala kola 11e décès depuis année 2021 bandaki tokundi mama chako tokundi ba comédien belé wa to lemi bibembi ozo mona na clan wana ba comédien pourquoi liwe la ni ba makasta 2021 boy. Pour le but qu'ils allaient 100 ans, c'est moi qui me bats en 2021. Ils allaient qu'il y a un miracle, mais pas comédie, pas s'il n'a pas qu'on a vu ça. Ingeta, Matondo, tu vois qu'il y a une 2021, ils ont une année à Bilaka, ils ont une année à progrès, succès et élévation. Mais ils ont une année, ma camoune, surtout à ma belle, il faut et bima, Matondo. Tu vois qu'il y a un liboso moutou, donc il y a vie à moutou. Ils ont une année à moutou. Kokoyi ko lobate ke mama nanga zandoki to papa nanga zandoki to koko nanga yi azandoki po soki ozwi ki talatala ka o batu ba mindele ba yele biso biso pe mayele so tali yango omona ka yo moko Jérémy okomona ngai te mama kitambala omona pe mwasi na yo te omona ka yo moko siko mutu na vi mutu nyoso tu na vi azalaka na ange gardien na ye mais ange gardien na mutaki makeza a cause ya lisumu. Donc, il y a un peu de temps, pourquoi Kakaliwa est à côté de ma comédien? Pourquoi Kakaliwa est allé tourner Kaka? Si on a un peu de temps, il faut que nous chemin à yo. Na tambola kindengenin. Pour que nous ayons un peu de temps, il faut que nous ayons un peu de respect. Net na biso kingunza. On a dit pour que nous ayons bobunde la rabiso ba lobi différence ba yeb sarabiso kuna kote kuna ba lobi différence ezali bato yo bazana ko kufa na bato bazana bo moya alliance moko ezate elo ko na tali saba na nzambe mais ce konso zongi ka kuna oyoki ba beli de Dieu de Isaac de Dieu de Jacob nzamba Moïse pitié baza bato bazaka bikamwa pe na Israël mais bazana bo moite badaya mais ce konso so zongi obeleli ba koko na yo. Obeleli to fumuki mbangu balobi yango eza kindoki. Omone sika babungisa biso nzela. Tokoyi koloba te ke pourquoi Kakaliwa e parle e pa esika ya bato bazosala théâtre. Eza to sengela bango mawa na Nzambe. To lelela mawa na Nzambe. Bango moko pe ba o batikali bat bongisa. O ezali etamboleli na bango. Batika vie apprécié. Apote liwa e vandaka nango. Mais biso moko pe batu netambo na biso to bendi yango ye pembeni. To bendi esprit de mort. Yena ngo pe pembeni. Yo moko pe okoyipeka ko pusa ngo pe ekemisu musi musika. Ezaka ne tamboleli. To pesa ka conseil pe to loba kaka na mabota oyo batikali liwa ezanzela ya mutu nyonso. Mais mutu tanga kufi il faut azonga lisusu 7 fois na mukili. Voilà selon yo. Selon you. Mutu abota mara chaque jour, mutu pe akufaka chaque jour. C'est que Nzambe asala isuba tuté. Ka bankulu na biso bazonga na lisusu. C'est que soka obutambola ki pe malamu okufi na ote. Potangu yo kufi. O ndenge bo bakake iwa. Pote pa biso bangunza tebi ke mutu akufaka na ete. Matondo pote tangu ozala mokili ndenge Nzambe keli biso il faut mutu azonga lisusu na mokili mbala 7 fois mais soki otambola ki mabe okoyi kozonga 7 fois te c'est que
kolela kaka mona nzambe pe ba o pe ba tikali na biso pe ba misuso to tikali to bongisaka o ezetamboli na biso po etamboli pe eko bendela oliwa. Mais namoni prophète moko aligi na TV prophète Ezekiel Bishima soki Bishima te wana kuta za prophète ite olobi aza la prophète ite na landiye alobi ke nzambe alakisi ye ye Ezekiel Bishima nzambe alakisi ye ke entre janvier 2022 na février 2022 donc na debika ya ni awa comédien sou moko muni na zo kufa ye Bishima mona araba liyo ba comédien abi touro a préciser bien entre janvier na février sou moko zo kufa yo koloba nini yo poza musala nzambe ingeta matondo ngai maloba langa vraiment ezala na pouvoir na koyi koloba liwa o ya moneli na koloba te po pe mananga soke bime ezala na pouvoir pe se kokisa maka suko ba liwa o ya zo moni na batu. Bongo na kata libota na hebatu wa kufa te Ezekiel, prophète Ezekiel. Te aza prophète ite. Aza prophète ite, aza prophète ite, aza satana. Aza prophète ite, aza pena grand cheta, grand doki. Aza na église. Te grand kindoki penza. An église. Te, oh, on y natali sa. Eza na ba église e belé. Batu ba wasala ba miracle, me waza konta ki na mami wata. Oh. Au moins, il y a des pasteurs qui ont mis des chers. Oh, ça s'appelle un miracle. Mais nous avons la Bible, nous avons la scène, nous avons la chair, nous avons la chair, mami watazawana. Et au moins, 2022, nous avons promis à Bino, nous avons la mort, nous avons la mort, l'église. Na promete bino na ko bimisa bu salite na bino bu takala na bino na miso ya bandi mi pe miso ya mokin mobimba. Pour oeza année 2022 maloba mvulu zikimba maloba ki suko fo mi sale salama ngunza nyoso telema meme na mboko ozali ko banga te telema sala musale batata mapungutulendo na bosolo na boyebi pe na vérité panza sango malamu pote bobima ki libande ya mboka pote botali sa ba mindele ke bino boza moyi kake nyoso pe bozwa o ya biso ba yibaki me biso ba ngoto za binemite bango nde bazana fin du monde bango bazela ke za pete pe kotika la kozala te matondo ingeta Bishima soki soit disa Bishima ngai penda na molimo azate na mona ete na molimo azate to chité na question sur la mort ya musicien de Fao. Au pays, il y a monde de musique, il y a monde de showbiz, il y a monde de complications, monde de kissi, kota bima. Mais quand même, il y a des fois à Koufi à l'étranger, à Cameroun, il y a un contrat, il y a un malaise, il y a un belli, accueilli. Pour lui, il y a des fois où quand même, il y a un malaise, il y a un malaise, il y a un malaise. Ingeta Matondo, tu as un sika à l'okumu, parce que tu n'as pas de temps à l'okumu. Et tu as un akoyi ko kufa to azo kufa na zongi ga isusu na etamboleli pe na mokili muninga malamu to lobana mokili azaka tata mokili na nyonso yende le vrai muninga malamu okoki pe liwa ezaki na ngote mais a cause pe ya muninga abendele pe liwa a cause pe etamboleli abendele liwa nga pena na respectara batu bakufa na koyi ko tangela e mabete molimo na eva na kimia tata moke na nyonso ayo kele mawa atambola ki na kobanga nzambe atambola pe na kobanga nzambe te tata moke na nyonso alimbisa ye ayo kele mawa akangole kati na baprison molimo pote abundela pe ba musicien belé o bachikali matondo. Voilà le vieux filo mo pepe na bundes. Le vieux filo mon pépé na bundes meilleur vœu à vous donc également le papa na biso chaba ye chaba to tu ko enterrer ye pa kufi comédien c'est ye pa kufi comédien c'est que to beli ban kulu ya libota cha ya chaba ba koko na ye pe to sengi tata moke na nyonso oyo ke la mbuta chaba mawa okangola ye kat na ba prison molimo. Soka tambola ki na kobanga nzambe. So pa tambola ki na kobanga nzambe te yokele mawa okangole kata ba puza molimo yepe abundila ba comedy obatikali. Le boss est Chicha. Depuis Turquie, le boss est Chicha donc Topesio Mbote. Merci beaucoup pour tout. Je crois que Boza a des milliers à nous suivre, des milliers à nous regarder. Meilleur vœu à tous et à toutes. Levé Daniel Makila coupé ça le Toulousain. Levé Daniel Makila coupé ça le Toulousain, le président Pedro Moutou, leader à jeunesse. Meilleur vœu à tous et à toutes. On est là, de Chris Condé, un bon tonton à Paris.
de Christ Kondé. Voilà, l'année est arrivée à la fin. Tokoti Mboula Sika et Longo Nzambe, Tata Mokil Nanyoso. Tu remercies bino bo s'abonner belé, mais tout temps on a eu le nom en tout cas. Na monio ici quand moro tete au tete musique ya Nzambe. Au tete musique ya Moïse Mbi été, ya Mike Kalamba été, au tete musique ba faire na ba fali. Oza musala Nzambe ndeni. Ingeta matondo. Na tete musique ya fali. Na tete musique ya frère ya Mbuta nani susolobi. Au tete faire papa Wemba Kofi. Sikoyo. Na fali. Na Mike Kalamba. Différents ces années. Oh, tu n'as question, mais nous sommes ébiki waza musala Nzambe waza. Natuni ngana zangu ngunza. Ingeta nazangunza naza pasteur ti. Mais nazangu ngunza. Kintu adiki abangunza. Nazam pasteur ti, ba missionnaire. Akoki komela diamba, mais amebeta ngo na chambre. Akoki komela masanga. To akota kabisika mabe na kobatama siko na batama yo Jérémy to na batama tata mokena nyoso pozo ka musique afali na fere kamu singai te okamu singai yo siko réponse ya makam na yo na banga yo Jérémy lokwa to kota kino mutuka moko to ngai na keno kobanga tata mokena nyoso to na ifona banga tata mokena nyoso no bango Jérémy te ingeta Jérémy na yo kanangai nzembu ya Ya feri. Na yo kanangai pe banzembu ya bandi ya ba ndeko na biso ba musicien o bango ba benga ya batamo kili. Bango nde bazali batwa nzambe. Semie na yo kananga ya bango ke na ke koyoka banzamba gege. Na ke koyoka ka kote kuna bango moko bazokotisa batu bakuki pede ki lezi bien. Bazokotisa batu kolia ba nien. Bazokotisa batu makambo ebele. Yo ko yiko mono lobi eh fali yende penda za grand chor grand jo kindoki. Yende mutazo sacrifier yende mutazo sala boye mais omoni kingandi wana yena bible na mapeka aye kimia olobi yende nzambe njoka te yende pena zo sala pena ba grade ga ko le kafali merci ingeta na lingana yo kana ba nzembo wana tolobi tolandi papa na biso moliere même na tv ba peki si nzembo ya bano ebeta nisoki nini na salite ba bipe ba meni pe ya bien ba ndimati ba loba pe Amen, loba mena bi eto loba echanjate. Eso zolanda, ba bi pe lisusu kuna, to kanisa ki oso ake, oso pesa, oso pesa, saibu echanjate. Ba bi pe ba klasi to tangi, echanjate. Ba tu pe ba tangi ba klasi kuna, ba bi pe kuna, ba misubu ateka, ba kasu ateka manini. Eza kasi konseit. Mais soka to tali su kuna, oyo kape kuna bango ba beti, ten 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 ten, ebi nana ba bags. Kasi. Ils ont eu confusion, donc musique en Zambie n'a pas bar. Musique en Zambie, la musique à Saté, ça l'a wapi. Pour bisous de tout ça, mon kili, à tata, mon kili, n'a n'yon so, yende mouta kili biso. Tu comme musique en Zambie, la musique, biso bata mon kili, na biso bata en Zambie, biso n'est pas tout ça, pour bisous de tout ça, kata mon kili. Très bien. Ingeta, siko yo bato bazana paradis na bato bazayi na lufelu bazao wapi po na yoka kutu ngai na yoka mama moko na nzela zo bisa mwana tika ko yema biba misika mukiliwana na ko yako beta yo ngai bisi mama mama tika ko bangisa mwana tali sande mwana bo solo bo ye bi verite yo zo bisa mwana tika ko yemba biluba nze mwa mukili me bino bozana kata mukili très bien ingeta ngali ika to tuna biso tuzaka kata mukili bo bango bazao wapi. Voilà, nous voici arrivés à la fin. Abonnez-vous massivement, partagez l'émission, likez. On est ensemble pour de vrai. Les célèbres Dien Zundu na Washington, bonne année. L'homme selon le cœur de Dieu, il y a Rodrigue Malongo, bonne année. On est là, le travail continue. Merci à toutes les grandes dames. Je rappelle que le numéro de notre maman, Kitambala, est affiché au bas de vos écrans. Pour toute communication, contact, appel, on a tout la question. On a la demande pour qui sont à te kaka, ils ont le big sabatou. Na numéro na yoana, ou bengaye, ou il est toujours disponible. Sauf sur le Congo central, il est déplacé. Mais il est toujours à Kinshasa. Voilà, merci à Binou Nosobolanda Gibiso. Tout au long de 2021, vous avez acquis des milliers, très nombreux à nous suivre. C'était vraiment un grand plaisir. Vous s'est multiplié. Toi atteindre barre à 100 000 abonnés durant 2022. Je serai heureux et très fier de vous. Donc, beau s'abonner, partagez l'émission. Hôtel Arabie, sur mon s'abonnaté. En tout cas, s'abonner puis appuyer la cloche ou la notification. Ça serait une grande joie pour nous. Quant à moi, je vous souhaite de bonnes fêtes. Jérémy Luemba, les renards du désert, toujours au rendez-vous. Maman Kitambala,
rappeler bango ka numéro de téléphone et puis au pisa ba vieux le maire na ba to baza cher pour na yo ingeta matondo matondo eloko no nga na talaka elo msu na lo baka na bi ne mission nga ba to balinga mingi na yemba yemba yembela bango ingeta balinga balinga na yemba na kati mission nga ponze mu na nzembo za kana message nango za na nguya nango message pe nguya nango o esalaka c'est que il faut ko yemba Tobi ke limera mama ki tambala yango ni zafiche mais oza oposo benga mama ki tambala somba mungu anayo ya bambuma minene Tobi ya bambuma mikete o side de table te Tobi bambuma minene ya mabanga te Tobi ya bambuma minene mabanga za minene boy Tobi ya bambuma minene mwe bambuma mama minene na ba supermarché na bino bilo batyo sotu bozali banda mboka bateka ona ba supermarché ezala ba paquet musu na ba carton c'est que somba mungu asomba pe mai nayo za mai nayo ya komira mai yo yebo miraka benga ni mama ya mama kitambala ngone za fiche okozwa ezali miracle pe mimyangu ya tikotak elongona vuluzi kimbangu pote za ne bele pe babiki na nzela mai eza pe ne bele babiki na nzela mungu eza pe ne bele babiki na losambo eza pe ne bele babiki na bakisi matondo c'est que benga limera mama kitambala okozwa ezali solution ya ba problème nayo mama kitambala profitera ba to asenga kambongo te ofele gratuit alimbra ka bandoto mbongo te mais tant que to komi du côté ya kisi to lobi kisi to za na biso nde ka journaliste alobi to za biso mboka te to za capitale mon limo ko ko tali sanga nzete to likasa na ko ko luka ka isika ba mamu ba te ka bakisa bokoko na tuni na luka nzete tel ba walinga sa ni na pesa mwa elembo c'est que elongona vulusi kimbango to yebi ke nyon so ezama lam ma Mamelele, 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 fumu kimbangu za danje. Mamelele, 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 balongi nyoso za danje. Abeta makiponanga, afinga makiponanga. Abeta makiponanga, afinga makiponanga. Kimbangu welelele, nganga na biso monene. Kimbangu welelele, nganga na ngai monene. Yo biso banana yo pa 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 pa. Mamelelele, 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 fumu kimbangu za danje. Mamelelele, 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 yaya kipa za danje. Oh babi yaya kipa za danje. Elongo mwasi, oh ya nimaki batu mbembe kana age ya 22 ans. Pena ba mindele na biso pe ba yindo. Tondi maki batu mbembe mbeka. Seke toza mwema ya kosenga milenvo. Mawana nzambe repentance sincère elongo na voulu zikimba kimbangu bayobi bokeba oyi kuzikula batatu zingwe kembwe yaya oh lele kembo o kembo ata kimbangu oh lele kembo o tata kota kota koe tata tata zibula papa na 2022 zibula lisusu na 2022 zibula lisusu ingeta matondo yes voilà le célèbre Dieu Nzundu na Washington. Merci d'être là, beau s'abonner Bélé, nous sommes arrivés à la fin. Maman qui t'emballe, maman qui part vite à Sololi, je crois que le vieux filo, mon papa, c'est Péli, bye bye chez vous. Oh, nous sommes arrivés à la fin. 2022, oui. Ingeta matondo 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 tobaki isusu lelo na 0R. Il y a les 31. Moi na nyoso. Tobi limitité, tobi teka kezalo ba longi bankulu bambasi. Mutu nyoso o alinga vivre bikamu 2022. Bilaka bimyangu ya mvuluzi kimbangu. O ya loba mwana nyoso tu simba kikombo. To kombo la, tu katu la nyoso tu ya imbi, Nyoso ya mabe babi même na betazini, na ba Philippines. Tobi partout mukili mobimba, même na Congo. Combo là, tu as un système y a qui combo, opération y a combo, matondo. Ingeta, tu as un combo là nyoso, y a ma bé, nyoso y a bakadia pemba, nyoso y a ma bé, oh koufa, oh malade, oh muto tu as mis salaté, oh muto bingané na zabo na mona akaba son zaba mari de nuit, oh y a ma femme de nuit, oh na rumeli na malade yo, na rumeli na mboka oyo, musala mokote, balobi kosi ma ki combo, lobela ma bela mboko yo zali. Ingeta, leo tu as un système ya combo. Yeah. Oh moli, mon nom, c'est toi qui kambayo na combo na yo, sale yango ko hésitete. Ozwa ezali bi miangu pe miracle ya tikotak elongo na vuluzi kimbangu. Fumu kimbangu, a danger, ale kibango, matone. Voilà, botala live, comment est-ce que maman Kitambala a pesi badon
Nabandeko, ba vieillard. Donc on est là. Bye bye.